Parce que n'eût été Bellevue, on n'allait pas connaître Jérémie. Mais aujourd'hui, Jérémie est en train de faire la fierté. Il y a génération. Aujourd'hui, Jérémie qui se déplace avec plus de 4 personnes à Longoli, Bango, Afrique, ça la spectacle Libanda. C'est un acquis. C'est un acquis. Nous devons encourager, nous devons accompagner, nous devons louer. Ah, alors, Jérémie va de l'avant. Quelqu'un m'a appelé hier pour me poser cette question. La différence entre Bellevue et Sila. Il y a quelqu'un qui a dit Sila est plus grand que Bellevue. En quoi Sila est plus grand que Bellevue? Namoni yango te? Sila est une actrice, juste une actrice, productrice et Sukiwana. Une actrice, productrice et Sukiwana. Tandis que Bellevue est une actrice, scénariste, productrice. Azana makambo ebele, ebele, conceptrice. Oyo, Mama Sila n'a pas ses qualités, ses capacités. Mais au moins sur le plan scénique, ma capacité sur la scène, Mama Sila joue bien. Elle joue bien. Mais beaucoup comparer bango te. Oh te abanda théâtre avant ye, oui ko banda théâtre avant ye eli ko loba te ke yo komi grand koleka ye. Parce que ceux qui bolobi que non, les années vécues sur le plan professionnel ou bien na âge, oui, mais sur le plan professionnel, Madame Bellevue est plus grand que Madame Sila. Parce qu'aujourd'hui, pour avoir Sila, il fallait Bellevue Moboye Azala. Mais pour avoir Bellevue et Sengaki intervention, il y a Sila te. Ça, nakanisi bande ko ebele ba ko contredire nga te, ezali insulte te, ezali réalité. Po yango Mama Sila ye moko alobango na ba etando ike. Quand Mama Sila avait abandonné le théâtre pour commencer, se relancer na musala na ye mosusu. Il y avait des personnes oyo basala ke mama wana azongela théâtre pour lelo tout le monde ye oyaza. Et parmi ces personnes-là, Bellevue en fait partie. Si aujourd'hui Mama Sila avec sa propre bouche koloba ete Bellevue azalaka marraine ya SB. Bellevue azali mutu oyo a orientanga au début parce que na bano yeba do eloko te. Siko yo mutu mususu okoya ko contredire makambo wana na moyen nini? Parce que n'eût été Bellevue, on n'allait pas connaître Jérémie. Mais aujourd'hui, Jérémie est en train de faire la fierté. Il y a génération. Aujourd'hui, Jérémie qui se déplace avec plus de 4 personnes à Longoli, Bango, Afrique, ça la spectacle Libanda. C'est un acquis. Mais botika comparaison ya motema mabe. Toko comparer bango parce que baza bat. Mais sur le plan professionnel, Bellevue bako comparer na Sila te parce que Bellevue azali na grandeur. Même attends sur le plan ya réseaux sociaux boy, Bellevue a plus de abonnés, a plus de vues que Sila. Siko bo comparer bato wana na moyen nini. C'est ça. Oui, beaucoup comparer bango parce que baza ba actrice ya Congo, mais na ba angle mosusu le capacité que Bellevue aza nango, Mama Sila aza nango te. Mama Sila n'a pas beaucoup de choses, mais au moins sur le plan ya scène, c'est une bonne actrice, elle travaille bien. Mais malheureusement son travail pour ezala bien exhibé, son travail peut être bien accueilli, son message peut être bien passé, il faut être accompagné par le polémique. Que papa appelle maintenant les sanga ya batwana ba rebelle. Et puis Bellevue n'est pas azali parvenu te na théâtre. C'est ce qui mettra peut-être Mama Sila KO debout. Bellevue aza parvenu te. Bellevue n'a pas fait l'INAS. Bellevue a fait l'INA. Le bonheur est plus grand lorsqu'on donne plutôt que de recevoir. L'orphelinat Vida, paradis des orphelins entre chez vous, toujours dans les cadres de Matthieu 7,7, demandez, on vous donnera. Alors si nous sommes là avec mes soeurs, mes enfants, mes chéris, juste pour nous rappeler le message oyo pesami na biso que tozongela kosunga bana biso. Les orphelins ont besoin de nous. Alors lelo soki na yezaka jusqu'au rappeler na biso que Orphelinat Vida ezali toujours coexister, bana baza toujours na besoin na biso. Biso toyaka kaka si nous sommes mandatés par notre Dieu. Alors voilà, le temps nous est donné ya omemela bino message oyo mpe ya koloba ete tozongela premier amour na biso ya kosoutenir bana na mpo lelo balia, bana lelo mpo lelo batanga, bana na mpo balala na place ya bien. Eyosengaka lisungi na yo na nga. C'est pourquoi nous avons besoin de votre aide financière tant qu'autre pour soutenir ces enfants et leur apporter de la joie. Même le plus petit geste de votre part seront très appréciés et suffisants pour atteindre notre objectif. Awa tozali na orphelinat Vida Jardin d'Eden, esika oyo toencadraka bana na biso, bana na bino. Soki toyaka mingi epai na bino, ezalaka mingi mpo na lisungi ya bana. Awa toza na difficulté ya mai, boyede biso na baciterne ya mai mpo togardaka mai. Bana bazangi bambetu ya kolalela na bamatela, biloko ya kolia. Boyebi keno bana baliaka chaque jour lokola bato nyonso, bilamba ya kolata, bakisi. Boyebi mpe bana bakendaka classe. En tout cas, botika biso te, bosunga biso. Nous devons vraiment soutenir nos enfants. C'est nous qui sommes leurs parents maintenant. Pour l'amour de Jésus-Christ, venez en aide, venez soutenir ces enfants, ne fût-ce qu'avec 1 dollar, 2 dollars, 3 dollars, 5 dollars, ça va changer la vie de ces enfants. Celui qui a pitié du pauvre prête à l'Éternel. So please, please donate today. Through your donation, no matter how big or small, can make a difference in these children's lives. Appel pour soutenir, appel pour faire un don pour la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Pour ce, papa, maman, grand frère et grande sœur, vos dons permettront à ces enfants de survivre. Alors soyez généreux envers eux, car ils n'ont pas décidé de leur sort. Pour toute question ou demande d'information, n'hésitez pas à nous écrire et faire parvenir vos dons. Que le Seigneur vous bénisse. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, merci mesdames et messieurs, bandeko balandi ya Top Media Télévision, les amoureux de cette émission, le code de bonne conduite, soyez le bienvenu. Face à la caméra, Tadi Ngalapa, naye lisusu encore une fois pour toluka moyen tosola na bino par rapport ya ba réalité ya makambo ebele ebele ezokoleka na place publique. Nakanisi bomonaki ekitaki emataki sortie médiatique ya Papa Elombe oyo ecréé makambo ebele na réseaux sociaux oyo aujourd'hui notre pépé, notre papa alakisi na mokili mobimba ete na théâtre mpe ezali na parmi bana na ye, ezali na baye bazali entouré par le rebelle. Boyebi déjà que ça veut dire rebelle azali nani, rébellion ezali nini, barebelle comportement na bango ezalaka nini, mission na bango ezalaka nini. Donc cette vidéo que je suis en train de faire, c'est justement pour ça encore une fois l'analyse pour na bamakambo ebele ebele, c'est-à-dire c'est de vous dire à quel niveau mabe ekomi koatteindre bisika oyo te il faut mabe ekoma, parce que il y a un groupe de gens où il y a des personnes qui acceptaient d'accompagner le mal. Mais aujourd'hui, nous sommes très heureux parce que le travail que nous sommes en train de faire, ezokota na bandako ya bato ebele pe bazo ko comprendre pe na bazo pesa encore une fois confiance, contrairement à ce qui les gens disaient hier, que la communauté congolaise ba pesa place kaka na bêtise. Mais aujourd'hui, en tout cas, beaucoup de personnes pe bakomi ko pesa place na makambo oyo elongo bani. Alors moi, je suis Tadi Ngalapa, je suis en train de faire cette émission depuis la République démocratique du Congo, bisika boni nazwami na kopesa bino ba nouvelle ya Mama Bellevie. C'est depuis hier que Mama Bellevie azali na mboka ya Belgique. En tout cas, bana Belgique, bana Europe, nzinga nzinga ya Belgique wana, bana France, bana Londres, bana donc bino nyonso baye bozali pembeni pembeni wana ya Belgique, Mama Bellevue est déjà en Belgique depuis hier. Nakanisi boyebi le pourquoi Mama Bellevue aza wana. Ozali famille libota ou ozali congolais oyo oza animé par la bonne foi, en tout cas Mama Bellevue aza wana pona matinée moko ekosalema lobi na Belgique. En tout cas, ce matinée wana ezali ya fraternité, justement pour penser. Na ba personnes vulnérables, les orphelins. Matinée oyo ekopermettre ete papa, yo oza na 1 dollar, 2 dollars, 3 dollars, oke na matinée wana, oparticipe, opesi mwa do eloko. Donc esengeli justement pour accompagner la vision ya mama Charlie Bozio, oyo azali na projet ya monene ya kosala bacentre mpona bana na biso ya baorphelin na baorpheline babika bongo na kozwa eloko ya kolia, eloko ya kotanga, place ya kolala, en collaboration avec Bellard Fondation. En tout cas, et quelque chose de bien. Mesdames et messieurs, lorsque je nalongo wana, il y a encore un sujet que nous allons parler. Et ça pour etali film na biso, film est déjà le 15e épisode ezo kokota na Bellevue Télévision. Peut-être ça sera la fin. Korater fin oyo te, parce que soki orater fin oyo, en tout cas, mon frère, ma sœur, okorater makambo ebele ebele, vraiment makambo ebele ya bien quoi, makambo ebele ya bien. Alors tozwa temps ya kolanda dernier épisode ya film na biso oyo. Mais en attendant déjà batiela biso dernier épisode ya film oyo, Bellevue comme alalaka te, animbaka te, elle veille sur son travail, bazo proposer biso déjà film oyo, Mon enfant, Mon enfant. En tout cas, j'étais là lors ya tournage ya film yana, Mon enfant. Makambo eza na mokili, ya makambo eza na mokili. Donc prenez temps vraiment ya kolanda film yana et vous ne serez pas déçus, mesdames et messieurs. Moi, je suis Tadi Ngalapa. Soki toloba langage avec vous, na osenga na équipe technique tozwa nano extrait ya film na biso Spiritus, et puis on se retrouve toujours justement après, une façon ya ko continuer na émission oyo. Merci. Jésus, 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 ma fille. Ça va. Ah! Ça va aller. Alex. Ça va aller. Alex. Bébé. Alex. Alex, bébé. Ah! Nzambe. Bébé. Bébé de maman. Bébé de moi. Alex, ma fille, bébé. Ah! Jésus! Jésus! Soutiens-moi, papa. Soutiens-moi, maman. Soutiens-moi, papa. Soutiens-moi. Bébé. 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 Maman, c'est encore. Bébé. Bébé. Mon bébé. Nakosa nini? Nakosa nini, mwana ngai? Nakosa mwana na nini? Ma fille unique. Bébé. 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 Oh. Engambe na ngai. Jésus! Nakosa! Jésus! Nini? Le docteur m'a dit, il n'y a plus d'espoir. Le docteur m'a dit. Alex, Alex, Alex a préféré de partir. Jésus. Allez, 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 Alex, Alex. Ah, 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 ah. Maloba likambo ya liwa, Milo, moto akufi. Nasali nini kasi? Oh. Okende nano. Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Marilene, Nzambe. Eza te asu ya osala makambo wana te. Sta tiraillement eza te, eza makambo matanga. Mwasi oyo, Nzambe na ngai, baza te, bakenda ye mort. Tokende wapi? Bakende otia corps na morgue. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes de retour sur ce plateau. En tout cas, nakanisi bouti kolanda extrait ya film na biso na kombo ya Spiritus, Spiritus un bon film na Bellevue Télévision. En tout cas, soki ozwaki nano temps ya kolanda film wana te, moi je vous exhorte, je vous demande pour l'amour de Dieu, allez suivre le projet wana, film wana oyo eza disponible na Bellevue Télévision et vous ne serez pas dessus parce que makambo eza ya kitoko na kati, ezali na ba orientation moko ya bien, ezali na makambo vraiment oyo bino bolingaka mingi. Mesdames et messieurs, aujourd'hui je viens encore avec cette histoire ya papa Elombe parce que biso tolobaka mwa mingi na ba plateau na biso et makambo nyonso biso tolobaka na plateau na biso ezali makambo oyo il faut esovaka, epesaka orientation, epesaka vie, échanger ba façon ebele ya bato ya osala makambo. Aujourd'hui, nous voyons beaucoup de trucs, beaucoup de personnes. Ce qui m'a beaucoup inquiété, c'est lorsque je vois de publications ya bato pour dire papa Elombe tika hypocrisie, toyebi ke olingano déjà si la te tika et hypocrisie ozali hypocrite, papa asangisaka, papa akabolaka te, papa azalaka toujours au milieu du village, papa aza mutu te ke il faut atukaka bana na ye na place publique, toyebi ke yo lingaka déjà do si la te patati patata. Mais moi ça me choque. Ça me choque, bato ebele baza na kilo, bato ebele baza na kilo ya koya ko reprocher ces grands messieurs, ces grands hommes na kombo ya papa Elombe, bato ebele bana kilo, bato ebele bana sonite. Aujourd'hui, est-ce qu'il est temps que les gens puissent passer à la télé pour crier que papa Elombe alinga asila te? Est-ce qu'aujourd'hui, ezali important que les gens puissent amener ces sales bouches à la télé pour dire que papa Elombe est contre Sila? Entre papa Elombe et Sila, qui est redevable à l'autre? Vous savez, chaque fois, oyo topozaka ba acte na ba vie na biso, toyeba ke ba acte wana ezalaka na ba impact lobi na makambo biso totambolaka na oyo tosalaka. On vous avait dit ici que mbula ate ebeti ndenge nini, suka nango esila, preuve ya Noah pe donc ekataka, ate ebetaka na ndenge nini medo esilaka. Nous sommes au temps de la fin. Nous sommes au temps où que tout le monde faut à la mouka. Aujourd'hui, lorsque papa Elombe appelle que bana na ye bazoko ko maîtriser ba rebelle na bango lisusu te, mais oui, papa a raison. Papa a donc a raison. Moi, ce qui m'a beaucoup choqué, c'est ça. Le rebelle, boyebi rébellion elinga koloba nini? Ba rebelle wana eza banani? Ba yebani. Ba rebelle wana, ce sont des personnes qui accompagnaient maman Sila. Siko pona nini bokomi oganga ke papa alingaka maman Sila te? Manque à faire. Yaya. Boyebi, je vais vous révéler quelque chose. Nous devons faire très attention. Beaucoup de personnes se sont les envoyées et à diable. Koswana na biso, kowelela na biso ya gauche, droite, ezo sala gloire na monde na bango des ténèbres. Batu misusu pe bayibaka batu makolo, ba je na bango do ezalaka wana. X na Y baswana. Et puis ceux qui botali très bien, batu oyo bazala na makambo ya mabe, qui sont dans le mal, ceux qui akoki ko atteindre yo te na mission oyo aza nango, na banzela oyo ye fodo atambola. Je salue mon frère Thierry Mumbaya, Pharaon. Pharaon Aigle. Voilà, je salue Pharaon. Ceux qui akoki ko atteindre yo na banzela na bango ya molili te, obligatoire mutu wana fo akomi so do ennemi. Ceux qui akomi so ennemi te, ceux qui aza na ba facilité, ceux qui azali na makoki, akokomisa yo adversaire oyo fo a armé batu mwa boye po ba s'encharner contre toi pour que tu arrives et okoma à la fin, au bout, pour tomber dans le piège. Vous devez faire très attention. Oui, parmi le rebelle que papa Elombe a appelé, moi t'as dit je ne suis pas là. Je ne suis pas là. C'est ça la joie. C'est ça oyo ezali motuya. C'est ce qui est important. Papa Elombe qui regrette soki abotaka bana oyo tembele lelo papa oyo aza insulte boye te. Bapapa na bino na bamama na bino na bandako na bango bafanda bapesa peut-être bato ebele vie te à part kobota yo baorienta yo bien te on se retrouve na réseaux sociaux ensemble na baye oyo balukaka bêtise na baye oyo balingaka n'importe quoi na baye oyo vie na bango nyonso bapesa yango na mabe. Mais vous voulez prendre maintenant l'éducation ratée ya bapalais, boya kokole yango bato nyonso, boya kokole yango bato nyonso, donc bato tout bakoma égal na bino. Non, bolela te, bolela te, motu moko aganga te. Toyebisa bino coûte que coûte, tôt ou tard, vérité eyebana. Et aujourd'hui, la vérité est là. Quand un monsieur, un papa comme papa Elombe, un maître avocat na état na ye, na ba potentiel na ye, na ba qualité na ye, na oyo nyonso ye aza na yango, sur la chaise, dans un plateau d'une télévision, papa Elombe qui regrette ainsi, qui parle de cette manière, ça dit beaucoup, hein? Ça dit beaucoup. Soki papa Elombe alobi boye, ebongo ba oyo wana misusu. Voilà pourquoi tozo yebisa bino, même bino ba papa na biso ya ba comédien, même ba maman na biso ya ba comédienne, vous devez faire très attention, vous devez prendre le temps de définir ba relation, ba vie na bino. Tozongisi bandeko ebele na nzela aujourd'hui, ebele tokomomona bango bazo travailler, c'est notre souhait. Allez travailler, travailler dur. Les gens pensent que c'est concentré na vie professionnelle ou na vie privée ya Bellevue nde eko descendre Bellevue, eko réduire Bellevue, bino bobima minene. Non, le contraire, bozo ko se rendre ridicule, bozo ko se ridiculiser bino moko. Yango bozo mona que ce nom là était petit, ezalaki awa, ekomi awa, emati boye, ekomi boye, ekomi boye, ekomi boye, efongwami ale, ekomi siko na de maboko, ezokende, ezokende, ezokende ti ekoma boye. Babundisaka mutu oyo asali yo eloko, mais mutu oyo asali yo eloko te, babundisaka ye te. Vous devez prendre acte de tout ça. Le rebelle ezali maloba ya papa. Bana na ye bazokoka susu ko maîtriser ba rebelle na bango te. C'est choquant. Allez, le même rebelle oyo baye yo toyebi ke olingaka Sila te. Mais bana ngo bazaki ebele. Bana baza ebele. Soki papa aza papa oyo donc asangisaka te. Soki aza papa oyo donc apanzaka. Si il était un mauvais père, il allait citer le nom de Sila carrément, directement, sans pour autant kutu akende na gauche droite, parce que mutu akosala eloko aza te de lelo ti Jésus akozonga. Sur le plan intellectuel, sur le plan moral, na opetali relation na mboko oyo, nakobenga ye pe donc intouchable. Po mutu akosala eloko aza te. Il allait aussi citer son nom. Mais c'est un papa qui n'a pas voulu kokende donc au-delà. Mais au moins tout le monde a pris sa part. Mais Herbozo Loba Bongo, vous faites allusion à quoi? Vous faites allusion à quoi? Bokoza désavoué na batu tout. Vous serez vomi na batu ebele. Et vous serez retrouvé bino na bino. Confusion et bandi kokotela bino ti confusion ti etikali ka na mato ya batu ke batu moko boye bazalaka boye, puis c'est parti. Moi, comme je parlais na sujet oyo ya Papa Elombe, parce que peut-être qu'il y a quelqu'un qui viendra pour la toute première fois alanda analyse oyo ou vidéo oyo nga nazosala. Na otika bino pour une minute. Bolanda, le regret profond ya papa Elombe, ce qu'il a dit, ce qu'il a répondu, la question batunaki ye, et puis on se retrouve tout justement après. Suivons. Bana Elombe. Ok. Akumisi bana na yo. C'est vrai. Lelo so totali na ba réseaux sociaux bana Elombe babandaki kosala fierté. Nga azongi babandaki kosala fierté parce que lelo tomona yango susu te. So totali Sila oyo azalaka lokola lipasa ya Ursule Peshanga, bazala susu nde bazalaka te. Toye komona ba bakuku boteni nga rigueur te, toloba makambo elekaka. Toye komona bana Bel'Art ya Bellevue Kandi oyo aza pe mwana na yo kaka. Ekomi bitumba le bana groupe Simba babunda na bango na bango, babunda na bandeko mosusu, mais bazobunda bango na bango. Tant que yo papa ozali wana, ozali kotala, nayebi toza ko encourager bango nde baopota na bango na bango na tatami, oko oza maître, bana baobunda na dojo ozosepela. Likambo eza na kati ya ndako avant ebima, papa moto ayebaka. Peine na nga ezala yango wana que ndenge olobi c'etait la fierté et lelo ekomi l'inverse, c'est pas ya kobomba te quoi. Eza kobomba te. Hier c'etait les enfants groupe Simba qui étaient na top na cote ya malamu, lelo baza na top na cote ya na sens ya mabe. C'est la douleur d'un père. Bana obokoli bien, tango bake kofutela, bazwi misala, bake kofutela, bake kokutana na ba voisins mosusu, bake kokutana na bakoti ba contact mosusu et corrompre oyo ezalaki ya bango, oyo ezalaki ya éducation ya ndako. Tozomona yango mpe ke mwana pasteur akomi otambola mabe, mwana ya akola na famille ya basango akomi otambola, ça arrive. Ça arrive. Ça fait mal likambo wana parfois que moi-même le père j'ai su des injures gratuites oyo nazo mérité te, omituni mais kaka mpo nabotaki, peut-être so nabotaka te nga nazala nga nafinga maboye te. Omoni vieux Ngalufar alobi aleli pasi na ye ke yo au moins obimisi bana ta lelo ebandi otengami na bato mosusu, mais on reconnaîtra toujours Elombe, ata bakofinga ye, bakofinga ye mpo abotaki mwana wana. Peut-être so nabotaka te banga bafinga nga te. Vieux Ngalufar aleli pasi ke bon biso prince du rire wapi bana babima bakenda tomona bango te. Lelo likambo ya pasi makasi ezali, je ne peux pas, ou je n'avais jamais croisé les bras. Je n'avais jamais croisé les bras. J'avais tonné na beta na mesa na loba. Mais tango lelo ekomi ke eza na bato conflit nde komoliesa bango. Pasi ekomi place wana. Conflit ekomoliesa bango. Lokuta na YouTube na ba réseaux sociaux nde komoliesa bango. Alala la muke elomba boti na actrice na tel bakamati photo tel encore lelo nde makambo ekoma bakamati ba batie miniature bakangi boye ale moko pe atie voix nga mama leki ya mwana mwasi wana elobi, mais les gens suivent malheureusement. Okosala miracle ni boloba na bango nyonso eza lokuta. Donc eza lokola na bato bazoboma po azwa mbongo, atubi mutu mbeli asimba po azwa mbongo, na mutu azoboma lokumu ya moto gratuitement po te balanda ye azwa ba vues azwa mbongo ba ndenge moko. Je suis père de famille, lelo grand-père, et lelo molongo ya bana naza na bango, je suis comme qui dirait biologiquement et professionnellement multiples fois grand-père. Je mérite le respect. On a forcé, mais on a zali, ba pesa nga yango parce que je suis comme ça. Mais bino bosangane groupe mo boye, bo banda ko tumbaka ke lombe poso to finge lombe ba ko yoka biso, ba ko commenter, ba commenter le koya, comme bokangie nango boye te, soki bo créer ya ko créer, bato, ah, azala nde boye, ah, ba bandi koyoka, et mato ekomi elinga koyoka eloko mabe, miso elinga kotala eloko pe ya mabe, allez, bozwi bato balandi et dynastie na nga ezo souffrir na eloko wana. Ça donne l'impression que papa alobaka te, papa asalaka te, papa asala, aloba, asala, mais lelo et dépassant même bana na nga, baza sous capable te ba gérer. Ba rebelles na bango moko. Bakomi en quelque sorte ba prisonnière to ba prisonnier mpe ya bato bakomisi kofinga, kotonga, lokuta ekomi carrière, ekomi profession mpo azwa, mpo bakabela ye fo afinga motu wana, fo asala émission afinga Nadege, aloba lokuta nde bakabela ye, nde bapesa ye. Et dans ce cas tokomi na difficulté ya koredresser mokili lelo. Omona mosusu na abengi e ndeko, poko ofingi papa na biso boye, e limbisanga papa, boye nde nazolia. Que voulez-vous? Merci beaucoup. Là, je pense que vous avez suivi. Vous avez suivi le dire ya Papa Elombe. Ouais, aujourd'hui Papa Elombe qui se retrouve un papa bana baza na kombo, mais à la fin papa aza déshonoré, papa aza chosifié na batu oyo ye apesi vie. Et so abota bango tembele afingamaki te. Oui, eza ba makambo biso tobandaki oloba, eza ba makambo biso tolobaka awa, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Eza makambo cri de s'il vous plaît porte. N'est-ce pas? Eza makambo oyo biso tolobaka awa. Si aujourd'hui Papa Elombe qui oyo alobi na salisa na beta loboko na mesa na luka kofandisa bato esimba te. Ouais, esimba te. Vous savez nani oh donc bando ya te, biso nyonso toyebi ti. Biso nyonso toyebi ti. C'est la honte ça. C'est le ridicule yango oyo biso tozo koloba. Lorsque tu es un enfant, tu viens d'une famille, il y a papa moko boye. Sincèrement, tout le monde bakoki koloba na bango, bakoki ko critiquer, bakoki ko finga, mais quand papa appelle ou quand papa parle, il faut oyoka papa. Mais soki ozoyoka lisusu papa te, okomi au-delà. Pona yo okomi komona que tu es au-dessus de ton papa. Bana wana bazalaka na se ya malédiction. Bana wana ba vie na bango ezalaka malamu pena te. Bana wana bazalaka na ba risque ebele, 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 encore une fois na ba parcours professionnel ou na ba vie na bango privé. Po bakoma ko classer bango lokola bana ya bilakeli mabe. Vous êtes, moi je l'ai toujours dit. Quelqu'un m'a appelé hier pour me poser cette question. La différence entre Bellevue et Sila. Il y a quelqu'un qui a dit Sila est plus grand que Bellevue. En quoi Sila est plus grand que Bellevue? Namoni yango te? Sila est une actrice, juste une actrice, productrice et Sukiwana. Une actrice, productrice et Sukiwana. Tandis que Bellevue est une actrice, scénariste, productrice. Azana makambo ebele, ebele, conceptrice. Oyo, Mama Sila n'a pas ses qualités, ses capacités. Mais au moins sur le plan scénique, ma capacité sur la scène, Mama Sila joue bien. Elle joue bien. Mais beaucoup comparer bango te. Oh te abanda théâtre avant ye, oui ko banda théâtre avant ye eli ko loba te ke yo komi grand ko leka ye. Parce que ceux qui bolobi que non, les années vécues sur le plan professionnel ou bien na âge, oui, mais sur le plan professionnel, Madame Bellevue est plus grand que Madame Sila. Parce qu'aujourd'hui, pour avoir Sila, il fallait Bellevue Moboué Azala. Mais pour avoir Bellevue, et c'est qui intervention, il y a Sila te. Ça, nakanisi bande ko ebele ba ko contredire nga te, ezali insulte te, ezali réalité. Po yango Mama Sila ye moko aloba ngo na ba etando ike. Quand Mama Sila avait abandonné le théâtre pour commencer, se relancer na musala na ye mosusu, il y avait des personnes oyo basala ke mama wana azongela théâtre po lelo tomona ye oyo aza. Et parmi ces personnes-là, Bellevue en fait partie. Si aujourd'hui Mama Sila, avec sa propre bouche, koloba ete Bellevue azalaka marraine ya SB, Bellevue Azali mutu oyo a orientanga au début parce que na bando yeba do eloko te. Siko yo mutu mususu okoya ko contredire makambo wana na moyen nini? Na ndenge nini? Na ndenge nini? C'est ce que nous disons lorsque nous passons à la télé comme ça, parlons ya ba œuvre ya ba mama oyo ya misala na bango bazo kosala, mais botika comparaison ya motema mabe. Toko comparer bango parce que baza bato, mais sur le plan professionnel, Bellevue bako comparer na Sila te, parce que Bellevue azali na grandeur. Même ata sur le plan ya réseaux sociaux boye, Bellevue a plus de abonnés, a plus de vues que Sila. Siko bo comparer bato wana na moyen nini? C'est ça. Oui, beaucoup comparer bango parce que baza ba actrice ya Congo, mais na ba angle mosusu, le capacité que Bellevue aza nango, Mama Sila aza nango te. Mama Sila n'a pas beaucoup de choses, mais au moins sur le plan ya scène, c'est une bonne actrice, une bonne actrice, elle travaille bien. Mais malheureusement son travail pour ezala bien exhibé, son travail peut être bien accueilli, son message peut être bien passé, il faut être accompagné par le polémique que papa appelle maintenant les sanga ya batwana ba rebelle. Pour moi, je suis pas là, je suis pas là-haut. Vous voyez, c'est très grave. Je pense que je vous ai répondu, papa Nande Kwana donc Abengaki. Et puis, Bellevue n'est pas azali parvenu te na théâtre. C'est ce qui mettra peut-être Mama Sila KO debout. Bellevue aza parvenu te. Bellevue n'a pas fait l'INAS. Bellevue a fait l'INA. Bellevue a fait l'INA. Donc elle est professionnelle plus que Mama Sila. Ceux qui bokei na o etali kotanga, ceux qui tolobi tolandela processus. Une fois je suis allé voir maître Mwambayi. Bana Ina bayebi maître Mwambayi. Je suis allé voir le maître Mwambayi pour na luka moyen se documenter un peu sur madame Bellevue. Ouais. C'est là où toyebisaka bino bandeko ebele botika koganga, bogangaka pamba, boza lokola ba tonneau oyo eza na eloko te, etiaka kaka makelele, les tonneaux vides. Parce que s'il faut ko comparer bango par rapport ya musala na bango, le cas eza molai. Bellevue a fait l'INA. Oyo Mama Sila a koma même ata na porte na yango te. C'est ça la différence. C'est ce qui fera yango nde donc kosala grandeur na ye. Aujourd'hui, ceux qui bazo kotanga les artistes professionnels, ceux qui ont passé na ba règle, na ba atelier, na makambo do esengeli, Bellevue en fera partie, elle sera citée parmi, comptée parmi. Wana bo contredire ngai te. Donc déjà na ba makambo ebele, elle fera pas face. Alors bazali ba mamo bazo sala fierté à Congo, on peut louer que leur travail, on peut les accompagner, mais ça devient mabé lorsque vous prenez le mal, beaucoup mieux comme sango malamu, malamu beaucoup mieux comme sango mabe. Non. Nazongi na sujet ya papa Elombe parce qu'on est qui juste entre parenthèses. Papa Elombe, quand papa Elombe dit na sala nyonso na sangisa et simba te, vous et moi toza sans ignorer que papa Elombe, quand ces histoires ici et banda abengisa ba réunion ba Ursule ba nani ba nani ba kende ba kutana ba solola, mais ebele ba réponda, mais maman Sila doit kenda te. Ba mama ya groupe Simba, ba mama ya groupe Simba ba sala pe réunion na ngambu na bango, ba benga bandeko na bango wana bakende, mais Ursule akenda, maman Sila doit kenda te. Il y a pas longtemps, il y a pas longtemps ici, papa de la foi en tant que serviteur de Dieu amoni non à lire makambo ezoko kende bandeko nanga bakomo kende na mwa ndenge ya malamu te, naleka même ata na consultation de part et d'autre. Ake epa mama Sila, aye epa mama Bellevue, ayoki bango oyo basolola ezaka papa na biso de la foi ka muto ayebi, parce que c'est un serviteur de Dieu. Mais je pense que rôle au papa de la foi a joué ka jour wana na église eza ndenge moko na au papa Elombe auto sala sikoyo. Alingi te a pointer mutu moko boye, a sacrifier mutu moko boye. Il avait joué le rôle d'un papa. Et ce n'est pas n'importe quel papa, un serviteur de Dieu aussi. Bomona mama Bellevue kuna akenda presque ba comédien ebele bazala wana ba papa Elombe, ba président Fiston Saïsaï, banana banana, même président Fiston Saïsaï si je m'abuse pas na interview na sala ya lobby, biso toye mais bakolo makambu mususu ba sosamambu mususu baye awa te. Si je m'abuse pas, soki na luki donc interview on a peut-être malé malé mais donc ko mona ngo aloba ngo na monoko na ye parce que y avait l'absence ya mama Sila. Si mama Sila était là makambo nyonso do lingaki donc ezala te. Yango bomoni que papa a même dit que ebele kati na bango bazo ko vivre, bazo ko lia na sima polémique oyo, na sima ya bêtise oyo bazo ko nuire na ba vie ya bato, na sima ya makambo bazo ko finga, na sima ya makambo bazo ko loba n'importe quoi. Beaucoup bazo ko vivre sima na yango. Mais c'est visible, n'est-ce pas? Qui bénéficie na ba bêtise oyo nyonso, n'est-ce pas? C'est mama Sila. Parce que na comment tokendeka vite fait na réflexion mon parce qu'il me reste 5 minutes pour na longwa. Une seule personne kaka nde batongaka. Une seule personne kaka nde azalaka na ba problème na bato. Une seule personne kaka nde mutu azalaka kaka mabe. Il faut se poser des questions. Et aussi ceux qui ont accueilli au-delà, on peut constater que recrutement mobo ya bato do esalema, ezali empire du mal. Ezali ba zone à conflit. Eza de personnes mal réputées. Eza des personnes sans morale, sans conscience. Des personnes qui sont capables à l'équipe na télévision, abani ko finga na tata na mama na batu bakufa. Ce sont des personnes qui entourent cette femme. Mais moi, je l'ai toujours dit dans ma vidéo, dans ma émission, Maman Sila a des valeurs. Maman Sila, c'est une bonne actrice. Elle travaille bien. A incarnaka ba rôle na ye wana ya songi songi, ya ba agitation, ya ba nini, ya ki impolitesse, ya boye, asala yango très bien. Ba rôle na ye wana asala yango bien, très bien. Okoboya yango te. Soki lelo azala pomba scène, c'est grâce à maman Bellevue Ndedo apesa kombo ya pomba scène parce que Bellevue avait senti oyo ye azalaki nango besoin apesaki yango. Bino nyonso lelo bobenga ye do pomba scène, non? Et sur la scène à pomba na oyoka soni te mpo na oloba yango. Elingi koloba te ke soki azosala makambo ya malamu, comme moi je suis parmi baye oyo balobelaka madame Bellevue, fona tchubeka mbeli, fona lobeleka mabe, fona finga ye, non. Nous devons arrêter avec ba politique oyo ya deux poids deux mesures. Ezoboma mosala na biso. Yango lelo bandeko ebele babebisi ba carrière na bango mpona ba visa poto. Yango lelo bandeko ebele bakomi soki 1000 fois 1000 fois à cause ya visa. Yango lelo bandeko ebele bateki kiwo mutu na bango à cause à apparaître sur na place publique. Émission oyo nga nazosala, je sais que ekota na bandako ebele, ba émissionnette ekoya nango. Mais sikoyo soki yo ozolinga oya pour faire face na tadi, il faut avoir, faut zala na éthique, faut zala na déontologie, faut ozala na morale ya malamu, faut zala na éducation ya malamu, il faut poza na matière. Ba place ya osimba eze belé. Opena que noso simbi ça fait mal. Mais je peux pas. Je suis dans mes limites. Car Papa Elombe dit ça. Na ba réalité o biso nyonso tozo mona. Vous ne voyez pas, même bino moko bozo mona te que Papa Elombe a manqué que le nom. Pourquoi Papa Elombe a manqué le nom? Pourquoi Papa Elombe atangaki kombo ya mwano afingisi ye pe azo continuer ko fingisa ye te? Pourquoi Papa Elombe atangaki te? Ne cherchez pas à tout savoir parce que c'est un papa et ce n'est pas n'importe quel papa. Makambo o Papa Elombe auti oloba awa ke bayoki kuna o abota na actrice na ye boye mutu moko pe do amati na live. Mais oui, c'était Palmiche, non? Eza Palmiche. Palmiche oyo mutu aya kosala émission wana, live wana. C'était Mida, n'est-ce pas? Mida qui est parmi ba piliers, ba pylônes ya communication ya Mama Sila. N'est-ce pas? Ye moto asala émission wana, ye moto donc asala live wana. Eza ngai moko mpe nazwaka live wana, nasala analyse pour condamner ce genre de choses, que Papa Elombe, c'est un papa qui a ses enfants, qui a sa vie, aza na makambo ne. Donc ebele ebele bokobanda koya kotya ye donc na bêtise te. Nani donc asala émission na Congo mobimba? C'est les Abakou qui sont le rebelle oyo bazo se rebeller contre koko na bango oyo ezali Papa Elombe. Palmiche, nakanisi donc ayebi histoire oyo eleka na balive, bato basalasala, afinga Papa Elombe grave. Tolongwe wana. Awa kala te, awa ebele babanda osala baémission mpona koloba ke Papa Elombe, il faut à se mettre à genoux. Papa Elombe, il faut à se mettre à genoux, asenga Sila pardon. Papa Elombe faut afukama, asenga Sila pardon. Banani? Les Abaku. Qui n'a pas insulté Papa Elombe na ba les Abaku qui sont là? Qu'est-ce que vous attendez encore? Que Papa Elombe soit leki a bercé bino, bokoma ba master, bokoma baninga. La majorité de personnes qui insultent ce papa, même bango moko baza même ata na ba niveau moko te na bano yo ya Papa Elombe. C'est grave. C'est grave. En tout cas, il est temps, Mama Sila. So tali pe même ata musala ya Mama Sila eza lisusu te. Il est temps ya ososola, ozonga na nzela. C'est pour vous dire que bato wana baviva na mabe, c'est le mal nde epesa bango do vitamine. Botala communiqué oyo donc eutaki opanza makambo awa na baetando eke. Baye balekiti, basali ba émission, non, Sila akosenga pardon te. Soki Sila donc asengi pardon, bon, omona ye ke Sila donc aza faible, patati patata. Mais quelqu'un est en train de souffrir de son intérieur là-bas, elle souffre. Mais pour vous faire plaisir, po bozwaka moyen ya ba vues, il faut ka conflit ezala, mabe ezala. Mais bozobosana que cette personne aussi a sa vie. Akosenga te, ebima lokola ye aza lâche, ebima lokola ye aza faible, jamais. Non. So otali na makambo nyonso ezalaka na réseaux sociaux autour ya bacomédien, la mauvaise personne que beaucoup de personnes bayebi, même bato bazalaka na ye, baliaka na ye, bamelaka na ye, batambolaka na ye, c'est Mama Sila. Tout le monde le sait. Semblant ya nini bozo perdre temps inutilement? En tout cas, nous allons prendre deuxième partie ya émission oyo. Bozala scotché na Top Media Télévision mpo na bozanga eloko te. Nga Tadi Ngalapa, nasuki na bino awa. Nasuki na bino awa. Bavérité eza ebele. Oyo eza ka juste début ya commencement ya bavérité eyebana obima chaque jour, chaque minute, à chaque instant, pour que les gens essayent de se mettre en ordre. Arrêtons de faire du mal aux autres. Je félicite ndeko na nga Jérémy Chabani aujourd'hui. Parce que Jérémy Chabani, quand Jérémy Chabani dit Sila azalaka source ya inspiration na nga, Bellevie aza mama na nga, parce que c'est grâce à Bellevie qu'aujourd'hui je suis Jérémy Chabani. Eh, akosi te? Akosi te. Soki otali G o Jérémy aza nango lelo, o G o Jérémy Chabani aza nango lelo, ozomona mpenza ke non, Sila ya mwasi ya mobali, c'est normal aza la source ya ba inspiration na ye. Mais quand elle dit Bellevie maman do abimisanga, elle est sincère envers ye moko, parce que ni était Bellevie, on n'allait pas connaître Jérémy. Mais aujourd'hui, Jérémy est en train de faire la fierté ya génération na ye. Aujourd'hui, Jérémy qui se déplace avec plus de 4 personnes, alongoli bango Afrique, bakesala spectacle libanda, c'est un acquis, c'est un acquis. Nous devons encourager, nous devons accompagner, nous devons louer. Ah, alors Jérémy va de l'avant. En tout cas, que le bon Dieu te bénisse avec tout ce que tu fais. Et puis sika donc ok kuna pe bozali pe na soutien na nga. Donc spectacle et les kamalamu. Nzambe a continué kobatela ba comédien Congo. Lobi koleka lelo. Merci.